Bonjour, bande konanga union sur la communauté congolaise. Na zongi lisusu comme prévu, ndenge na pesa kibino programme. Bomona kimbalele ki to lekaki na nzela na biso ya bilili ya ndeko na biso Cisco Pro HD. To pesa kibino rapport et puis programme ndenge nini ezalaki na makambu o déjà to sali. Na yango na zongi lisusu lelo na poko na lelo pe ko pesa bino programme au Nazali na yango pona mois de mars au Nazali na deux programmes au Ezali ke kokuta na yali na groupe ya ba maman au na invité massivement to ya biso nyonso et puis na groupe ya ba jeunes au nyonso ba pangangani awa na mboka ya Birmingham to yebi ke to zali na mois de la femme to tek ko fêter le 8 awa ezala ki journée à droit de la femme. Et puis moi mobimbe ezalaki ezali moi de la femme yango wana nayebi ke ba mama pe babongisaki milulu na bango oyo ezali ya le 30 na esika oyo bakoyemba bakocelebre elongo tokoya wana mpona kosoutenir ba mama raison pour laquelle au lieu ke nakutana na ba mama le 30 wana comme c'était prévu na ndenge na tchaki na programme je voulais assez ke napesa bango temps wana. Et puis, tout kutana bangonde samedi oyo il y a le 23. Le 23 mars, samedi oyo ezali koya ya semaine oyo tokobanda, na ye kobenga ba mama nyonso. Oyo nyonso ayebi kazali mama. Oyo nyonso ayebi ke asungaka na kati ya communauté. Oyo nyonso ayebi ke afandaka na ndako alandaka pe kosunga na ezali ata na musika. Occasion yangoyo boya ba mama elongo toyeba kufanda kusolola pe toyeba ndenge tokoki kotonga communauté na biso babi une femme sage bâtit sa maison tolongo la maison ana totia nation tolongo la maison ana totia communauté une femme sage bâtit sa communauté mama yangoyo boyebi esika nini na tchaka bino na motema. Boyebi tangu nyonso ndenge na kumisaka bino na musala oyo bosala kakati na communauté na tangu na passe na tangu na bisengo participation na bino muto akoki kotiango tembazali te a moins que auta soki na planète nini vraiment ba mama occasion yango oyo o na bengi bino o wa bino o bino bopona o botia o bosutenaka o bolingi ete atambolisa communauté na ye ba mama sans bino communauté erotambola te na oyo nyonso bosalaka na kolembaka kosenga bino merci te na kolembaka kopesa bino merci te en tout cas ba mama occasion mususu yango oyo na bengisi bino ezali mokolo na samedi tokokuta na banso nesika oyo ezali na smedic na kopesa adresse pe ndeko na biso Cisco akoyeba ko passer yango na se ya bilili pona ete mutu nyonso ayeba adresse et puis tozala na ta malamu pourquoi na sengi ba mama boya mukolo wana boyebi yango ete ezana makambu oyo communauté kosalaka il faut toyeba part ya mama ezali nini et puis contribution ya mama ezali nini pona to beta na kamitute o responsabilité za ya batu boye likambo tam biso mutu ngo sala na yoka ka ba plainte na bino na yoka a plusieurs reprises to solola tam susu boye mais lelo na lingi elongo biso banso toya to solola toyeba action nini na likambo songolo pakala esika nini mama akotia ye mutu esika nini mama akozwa le devant esika nini mama akoyeba kotambolisa makambo yango na bengi bino mukolo wana nazali na esengo ya komona bino ebele ba mama boya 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 ebele boya tosangana pe toya kopesa nini heure ezali tokobanda na 16h juste ezali boyebi ete ezali place oyo to loué. Tous en a 2 heures. Donc 16h juste, 18h, to tikibino bokei. Pourquoi? Parce que, to ebi ete samedi, zalanga na programme ebele,
et puis batu bakoza na ba fête banini to poni heure wana comme ça soki boyé et ko permettre biso to banana tango malam na 16h juste comme ça au plus tard 18h moins 5 attends moins 10 to libérer bino boyé bakokende na ba programme na bino mais o est important to ya attend parce que ba ko permettre biso to le kisa tango laite. Il y a deuxième ezali ba jeune. Ba jeune bozali ebélé. Ebélé ya ebélé. Soki totali na libota papa kozala moko, maman kozala moko, mais bana bazala ke ebélé. Donc pour dire quoi, bana ba koleka toujours nombre ya ba parents. Et puis bana na ba jeune et lexika rate ko pona âge mais ba jeune à cause la pe parents, mais azali jeune. Oyo azanon makila na nzoto o ayebike lobi lobi ngai pe ne sika oyo président azali ngape na kozala e sika oyo ndeko Jacques azali ngape na kozala e sika oyo ndeko Christopher mama na biso nani Simplice mama na biso nani Angel ndeko na biso Papi Van ngape na kozala pona na pesa mabuko na ngana communauté to ba ko bâtir communauté na biso e sika na bino yango wana. Ba jeune ezali le 30 ya mois oyo. Jour oyo ba mama ba kozala nini na bango na pokwa biso tokoya kaka na même heure na 16h juste na même place tokoya ensemble toyeba eloko nini oyo jeune okoki ko contribuer na communauté na kuta na kanabino personnellement boye tokuta na bisike belé na ba fête na ba restaurant na ba place nyoso na ba salon de coiffure na ba nzela na misala tokuta naka wana to sololaka entre individus entre deux personnes entre groupe moi 3 4 mais o ezali elongo ba jeune nyonso boya to sangisa makanisi pona lobby communauté oyo baye baya solete to zali na ba jeune o bazan na bo pikiliki o ba lingi communauté o ba kusimba drapeau ya communauté congolaise pe ba koyeba ko matsa communauté na biso na niveau moko oke batunyos ba kotala biso pe to kozala exemplaire parce que na ndima ka ba capacité bozana yango na ndimi o bozali na yango po to solo laka na mona ke pe na bibisika bozako sala makambo bozali ko sala boya mukolo wana to respecter temps et kozala important. Adresse ezali na Smedic na kotangela bino adresse pe bakolekisa. Ezali na Victoria Park Skill Center, Corbett Street and Suffrage Street. Na répété Victoria Park Skill Center, Corbett Street and Suffrage Street. Ezali na Smedic B66 3 PU. B66 3PU ezali next na Victoria Park Primary School ezali juste bomoni azda oya munene balabalo elandi na sima yango wana do azda oya munene ezali medic to yebi yango biso nyonso référence a munene yango neza place ya kobunga te boya ezali place school ezali primary school ezali na kati wana eza community center yango wana ekangami ezali wana ekangami na school primary school donc tokoya wana a partir ya 16h pona référence mususu boyebi esika ndeko na biso Jacques oyo azali conseiller kati na communauté place a sangisaka bandeko na biso ba congolais pona ba milulu ba réunion ba training oyo asali saka to yebe sika wana donc to bosana te bat muso ata adresse oyebi te mais soko yebe sika wana so kenda oyebi place ndeko Jacques asangisaka batu ezali très important. Et puis na linga ki na rappeler parce que na nzela ndeko na biso bilili ya Cisco Pro HD tango to pesa ki compte ya banque ezala ki na erreur ya zéro. Account number ezali 411118 et non 08. A koleksa yango lisusu ezali 411118. Donc de toutes les façons ata 08 toyebi ke account number et saut code plutôt na loba account number ezali nde saut code. Saut code ezali 411118. Eza 411018 T. Toyebi quand même que saut code e matchera toujours na account number. Ato tchaki 08, mais soke machete, erozala, ekolekate. Mais, combo ezali kaka, Birmingham Community, Congolese Community.
Birmingham Congolese Community. Donc, account number, na sotko, yangoana, ezali, le même, o na eko yebisabino. Donc, merci beaucoup, lokola bondimi ko yambangali sous na banda kunabino, ngayu wabino, mosali nabino, oyo, bopona, botia, oyo, bopesa confiance, o na lobake na ko décevoir binote, na makambunyoso, toko ken. Yango yo, tokoti, na vitesse moussousou. Ba maman, bo lelaki, bo tungi singai, président, mon colonine, yango yo opportunité. Bo ya, ba jeune, yango yo. Ebele, et puis, merci, nande konabiso, o tango nyonso, azali kosungabiso na bilili, pona ko soutenir, o ezali moussala ya communauté, nde konabiso, Cisco Pro HD, en tout cas, nzambe apambola wana moussala ozali kosala. Donc, token de liboso, elongo, to simbana, pe to eba kotambolisa, communauté. Merci encore une fois de plus na banda kunabino, tika nzambe apambola bino. Bye.